Bonjour, Bandeko Balandi, il y a édition Kimbanisa TV. Lelo, vous allez me promoko qui toque mon cola mercredi. Nege, ma maman m'a cousin na kamokola lelo. Ne mon cola mo et bon samaki na beaucoup mais c'est la biche à commune. À s'appelle qui on a pour visiter biche na 4 na Lumumba. Ata la nemi ndo cousin na tout me va partager. Ame ka kusolo sabiso na makanisi na ye na tina ndenge batindi na commune ya Ngiri ya Sika. Ame ka kusolo na balingo ba église nyonso zali na commune na ye. Nde moko lelo ame ka zoki kanisi ya koya na église Kimbanisa. Mingi ya kolo bezalite tokolanda nini oyo mokonzi abongisaki koloba sabiso bandimi na ya église Kimbanisa na kati na église. Tolanda. Comment ya tata ya mwana mule musa oui papa bourgmestre lelo ezalaka mercredi journée ya matin toali tellement éveillé soki oyaki dimanche awa lolingi okamba population tozango kosouti oboye malade otyeli kake nzambe akosunga na ministère na yo biso mpe toyali oyo esengo yango tomaloba nakopresente yo awa tozali na bana papa Simon Mibao abota bana misato mwana liboso papa Kisolokelo Charles ya mibale papa Jordan Tangani ya misato papa Tange na Mutima Isibo Yobana. Donc tozali à maman Micheli maman Terre na l'administration papa maman Kisolokelo Michel, moi ne peux pas sauter, moi ne peux pas il y a papa c'est mon membre au nom de l'année. Azaka est dans ce cas de l'année. Tous les coups nous sommes papa. Papa Jandela, Armand, déclaré à Zali pilote, mais à l'heure qu'il est, maestro, grand maestro, l'orchestre symphonique. Le seul orchestre dans le monde, c'est Manoir, qui est nous avons fait ensemble. On a le gars, c'est Manoir, il y a Zélio, mais c'est le nom, c'est le seul pour voir. Ok, église Kimbanisa, Oye. Église Kimbanisa, Oye. Nasebeli kozala bino na kati ya Wesika. Ebi balobaka ete l'homme propose, le Dieu dispose. C'était prévu rencontre réseau ezala na 15 heures. Oyimisimo te po toyambaki tata mokonzi ya mboka na niveau ya EDESA aya kovisite batravaux ya réhabilitation ya artère EDESA. Ndenge bomoni ngai na passé toute journée wana na bacollègue bourgmestre ya bacommune eza en voisinage oto yamba mokonzi na biso. Oya oyo natukoya sikoyo na otukoyamba mokonzi ya mboka son excellence monsieur Félix Tshisekedi Tshilombo na mokonzi na biso ya province ya Kinshasa monsieur Jean-Denis Bakangomina. Tozalaki na bango na badélégation ebele baministres nationaux, baministres provinciaux, y compris basénateurs na badéputés. Yango nalobaki lokolo ezalaki prévu tokutana na kati ya po esika lokoya koreporte yango te.
africaine ya mimi continent malamu na kutenga pefuna ya na kutapena na ndeko ngai tomona na tosolola mwangu eloko ya liboso na koloba to mpe na koinsiste ezali mpo na présence na bino na ndenge boyalinga na kati ya esika bozalaki na baoccupation na bino bozalaki mpe na bapréoccupation na bino kopesi ngonga oyo mpo oyamba ngai na kati ya commune ya Leni napesi bino merci mpona disponibilité eloko ya mibale esengeli na ngai mpe na se présente nga naza bourgmestre ya sika na kati ya commune na biso ya Leni nauti na commune ya Ngalema ezalaki likanisi eutaki na gouverneur ya ville province ya Kinshasa mpo nzambe asalaka kaka na nsima ya bato ntango bateke nzambe asalaka na nzete upa nzambe aza souverain akosala mpe na nzete me nzambe asalaka mpe na nsima ya bato papa mokonzi wa mboka ville province ya Kinshasa azwaki likanisi asala arrete mpo ete alobe ngai na koma bourgmestre ya commune ya Leni lelo esali 3e semaine na ngai kobanda nazwaki fonction ya kokamba commune na biso ya Leni kombo na ngai monsieur Dwembe Mopele Pai kombo na ngai monsieur Dwembe Mopele Pai naza un homme marié je suis père de 5 enfants a numéro na ngai ya telefone na kopesa yango po ezali mpe prise de contact naza na numéro ya Vodacom 081 05 99 204 voilà numéro na ngai ya Vodacom na répondre numéro na ngai ya Vodacom 081 05 99 204 voilà numéro ya Vodacom numéro ya mibale ezali ya Orange 085 91 41 670 085 91 41 670 ba contact ya lelo ekomaka na telefone oyebi ke ba adresse ezalaka na telefone ekoma prioritaire tozovivre na mokili oyo eza koévolue développement modernisation épanouissement makambo eza ndenge ezayetaka te na ngonga na biso oyo toza kolika telefone ekoma kojouer rôle moko primordial à part présentation na ngai eloko moko ya mibale mpona koebele ezali reconnaissance ya mosala oyo papa Simon Kimbangu asalaki na kati ya mboka na biso oyebi ete ntango nazalaki élève y compris ntango nakomi mpe étudiant nasilisi université nazalaka reconnaissant na mosala oyo papa Simon Kimbangu asalaki na kati ya mboka na biso epuis nazo reconnaître yango que bavaleur ya dignité ya poso moyindo ya identité na biso kozala africaine identité na biso kozala bantu identité na biso kozala congolaise oyebi ete papa Simon Kimbangu asalaki mosala ya monene naza vraiment na mosindo ya makasi ya koloba te mpo bino oyebi mosindo makasi koleka ngai mais oyo ngai nayebi ya moki eza ete nazo reconnaître bavaleur oyo papa Simon Kimbangu asalaki na kati ya mboka na biso biso bato mwindu olingi kotala pise bamindele kotala pise bato ya mboka misusu mais bato na biso moko oyo basalaki misala ya malamu tosereferaka na bango te okotambola na baekole mosusu complexe scolaire Jean-Jacques Rousseau asalaki nini na kati ya mboka na biso oyo madame de Sévigné na moi yango te ezali likanisi mais je pense ce que par valeur na oyo etali ya dignité ya bakonti na biso ya bato oyo basalaki mosala ya makasi po ete mboka na biso etombo ameyekende liboso ekozala malamu
historique nayebi malamu parce que nazwaki mpe ntango koyeba ndenge église kimbangiste ezali kokomba koévolue. Nayebi ete papa Simon Kimbangu abotaki bana misatu ya mibali, papa Kisolokele, papa ya Lungana na papa ya Ngenga. Nayebaki historique wana depuis bomwana na ngai, nazalaki mpe na bacollègue bacamarade oyo mpe bazalaki bakimbangiste, tobandaki mpe kopartage oyo etali baopinion religieuse, explike ngai ezalaka boye akangaka yango kuta bomwana na ngai. Eloko ya misato na ye liboso na bino mpona tanisa bino kokamba komini oyo ya ngengiri na kokamba yango ngai moko te, na kokamba komini oyo na bino nyonso. Boyebi ete babelge balobaka l'union fait la force. Eza na devise moko te na mokili oyo ngai nalingaka oyo eza kouta na mboka ya baloko nde babelge balobaka. L'union fait la force eza eloko moko motuya. Mosala ezalaka ya motu moko te, mosala eza ya bato nyonso. Baprojet oyo toza na yango mpona komine na biso ekende liboso, planification, baplan oyo toelabore po ete komine na biso mpe tokwameli ekende liboso na kosala ngo ngai moko te. Na kotravailler na bacollègue, na bacolaborateur, na kotravailler na population nyonso ya Ngingiri, et en particulier tokotravailler ensemble. Esika oyo nakoki te okotanga loboko, esika oyo ndemba ezali okopesa ngai conseil kote osalaki mabe mpo ozonga na nzela. Nazali mpona basuggestion na baremarke ya bino nyonso. Et bureau nanga, les appels bureau na bino, eza grandement ouvert. Mutu nyonso oya kozala na posa na ngai, na koyamba ye na ngonga nyonso soki naza disponible. Ndenge napesi numéro nanga ya telefone, ndenge mpe na koyamba sans pour autant tenir compte ya badignité moko eza extravagante. Le logo est plus important dans la vie, nous devons à vivre à un de nos vies. La Seigneur, pour soutenir dans la prière, pour soutenir dans le sambo, pour ça, la commune à Bissou, pour être commune à Bissou et Tongwama, commune à Bissou et Kende, les Bosso. Nazareth n'a pas de Oyo, n'a pas de partager dans l'ensemble. Donc, on a eu la carte de commune de Bissou ya Ngingiri, na utaki na commune ya Munene, pour le mariage, ils ont révélé. La semaine, on a eu pour ça 70, 80 mariages. Toute la période, il y a eu l'anga. Le mariage, toujours ça, il y a eu 70, 80 mariages. Ce qui est au la période, il y a Bamboula. Nous avons pour célébrer un mariage, côté à un couple, côté à un nouveau marié, bailler, bandéni, pour ça la paix pour réussir dans la vie conjugale, y compris dans le foyer, y compris dans le ménage. La joie qui est à l'esprit, dans le bien de Badengana, pour à célibat, Badengana, et ça va pour ça, na pensé mariage na kati ya commune na biso ya Ngingiri. Mariage na tie yango na $30. Mutundoso oya yebi asalaka mariage coutumier, mais asalana mariage civil te aya na lombango na commune ya Ngingiri, na commune na ye ya Ngingiri. Aya pour ça mariage, là il faut mettre à vous célébrer mariage. Ce qui va pour molimo ya célibat, les arabatés, les amis aux armes à Mamboki. Naïm, ma mariage, Koutingue, Salama Ebele, ma maman a biso, Bilengue, Salama Ebele, le mariage civil.
des avantages pour eux. La PESI, la CATI, la population de Bissau et Gendiri pour lutter contre Paolo Basara va continuer Basara après le mariage civil dans le Maloba Koloba et Béné et Zate. Nous remercions infiniment Pakami la Bissau pour avoir l'église humaniste. Nous avons vraiment la reconnaissance de la casse qui nous a passé pour l'église de l'économie dans l'église de l'économie. Ngai na ndeko bana na bandari mamo ya koti ngai ndeko bana na yolo aveni makanza ezalaki passage obligé na ngai soki na vandi na mindela ndekota na mama na beti makolo na koti makanza na katisi mai ya kalamu na kiotala mama na yolo side na bandeko mona église ezalaki na ndenge na moni église eza koévolue na CP Makasi et naza vraiment motivé topé naza emi que musala et salami malamu na remercie infiniment Bakangi église Zambia kusamamu mayele abakisa lisusu mayele abatisa lisusu intelligence apesa bango mpe esprit supérieur ndenge Nzambe apesaki Daniel oyebi soki oza mayele oza na sagesse na intelligence ce qui nous a bâti dans l'esprit supérieur, tant que nous avons vous a berger au centre, il y a la préoccupation, il y a la calme. Dès que mon aki n'a qu'à dire la Bible, dès que Moïse a ça et que nous avons au centre, il y a la préoccupation, il y a le peuple. À combattre même défoncer, il y a le peuple. Zambia Sunga, Akambi, il y a l'église. Bakele musika côté wana na pesi no matolo ebele soki na lobina bana bomba na walosongela hapa kabonga na lobaki je pense que ngai na bobaki poto solola yango na kalisibino et na komisi nzambe ya papa simo dimbango et na pesi pe Bakangi ya église merci na ndenge pa ya binga tena disponibilité na bino pour ya bangai. Et je vous remercie infiniment. Merci.
kolanda ndenge bokumese ayakotala biso na kati na église mingi akoloba ezali te bino moko boyoki makanisi na ye nga naza na ngana biso ebele ya kobakisa te eloko na kosenga na bino kaka akosabone massivement na chaîne na bino mpona kozwaka bainformation en temps réel. Merci beaucoup. Botikala malamu tokutana na mikolo ye nsima. Merci beaucoup.